Bandeko mbote na biso baso bipa ya biso tokuta eza lisusu ndeko na bino Marguerite Yombo na initiative na biso ya toli kati na lisolo. Bandeko lelo tokosolola mpona ntina na bandeko oyo basekaka bato basekaka bandeko mosusu. Lisolo na biso lelo ezali boye. Ezali na ndeko moko mobali abotamaki na libota monene azali na baleki na ye ebele. Mais ndeko na biso oyo ye azalaki mwana liboso na libota oyo alors ntango ya ye kobala ekokaki na boye azali koluka molongani ye kosalaki na mosala na ye asalaka baye kotinda ye na mission de service na kati na mboka moko songolo to pe village moko songolo. Bandeko na kati na village oyo wana ekendaki ye mosala oyebi mpe nzambe azala banzela na ye. Nzambe na banzela na ye aye kokutanisa ndeko na biso oyo na elenge mwasi moko. Aye kokutana ndeko mwasi wana vraiment azo-réfléchir kitoko, azopesa baconseil ya malamu, aza na bainitiative ya bien. Vraiment ndeko mobali oyo amonaki vraiment azalaki satisfait na makambo to pe bozwi akutaki na kati ya ndeko mwasi oyo. Ye aye bongo kobala mwana mwasi oyo lokola pe ekutamaki ke aza koluka mwasi kobala. Bandeko ntango abali ye baye ozonga na Kinshasa po bipai ye akendaki nde mission de service te nzambe pe aye kokutanisa ye na molongani. Bandeko ntango bazongi na mboka Kinshasa bipai bazongi ndeko na biso mobali azalaki na libota monene baleki ya basi baleki ya mibali. Bongo sikoyo ndeko na biso oyo ye lokola mwana liboso ayebaki na kozwa baleki na ye nyonso kosangisa bango kovanda na bango esika moko boye ye moto azali kotangisa bango baklasse kofuta baklasse na bango bafrais nyonso baminerval basilabis ndenge kaka toyebi ndenge ezalaka na baoyo mpe bazali na baklasse ya C. Ok, ntango ndeko na biso ya mwasi oyo aye na Kinshasa aye kokutaki mobali na ye azala na libota monene abotami na libota monene aza na baleki ebele. Vraiment azalaki na esengo mingi ya komona basemiki na ye alobi ke baleki ya mobali na nga vraiment baza baleki na ngai alingai bango makasi alingai bango mingi azalaki na fierté esalamaki mpe ke ndeko mwasi oyo bipai ye autaki abotamaki mwana be moko na kati ya libota ya papa na mama na ye abotamaki kaka ye moko. Siko ntango akuti libota monene boye azalaki na esengo alobi azoyesa mobali na ye nalukaka naza koluka kaka nazalaka mpe na bandeko ya basi ya mibali meta nzambe ndenge aye kosala aye kokotisa nga na libota monene naza kolula bandeko mosusu naomona ambiance na ndako bayaya baleki mais epa na biso nga nakola nazalaka kaka nga moko nzoka na nzambe abombela ye nga surprise ya kitoko. Vraiment azobenga kokutama na kati ya basemiki na ye ya basi na ya mibali abeza surprise ya kitoko nzambe abombelaki bandeko. Vraiment ezalaki eloko moko ya malamu mingi kouta pa ya mama na biso oyo. Lokola pe azalaki chrétienne azalaki soki azosambela mpona mobali na ye kosambela mpona basemiki na ye kotanga bango moko ndenge balanda naki oyo nsima na moninga kotanga bakombo na bango nzambe opambola bango nzambe okanisela bango. Vraiment azalaki na esengo mingi na motema. Ok, azovanda bien na nyonso bien. Nzoka bandeko na ngai basemeki oyo azolinga na motema na ye bazobondela mpona bango nzoka bango basekaka na bango ye mokili ya nzambe eza makambo okomona moto oyo ozolinga moto oyo ozoconsidere vraiment ndeko na yo nzoka asekaka na ye yo. Ok, basekaka ye mpona nini? Elenge mwasi oyo atondisami na bwanya na maele vraiment avandisi libota mobali nde na kimia mobali na ye moko na kimia bainitiative ya kitoko apesa mobali nde baconseil ya malamu mpona libota na ye mpona baleki na ye mpona misala
mobali vraiment azalaki béni mais bazoseka ye mpona nini po kaka ndeko na biso oyo ayebaki koloba français te bamoni ye eloko pamba bamoni ye donc bazoloba kaka grand frère abali il est très atanga te ayeli biso eloko moko boye bandeko mutu créé à l'image de Dieu oyo akelami na lilingi na nzambe alongwe mutu akomi eloko kaka mpona ntina na lokoto bandeko na ngai ya solo wana boye te tosalaka boye te bandeko mutu akotikala mutu oyo nyonso tokuti ekotikala mutu nde akozonga pa ya nzambe oyo nyonso tokuti eza pamba mutu aza na bainitiative ya malamu akopesa baconseil ya bien mpo kaka azoloba français te bamoni pamba donc bazomona ye donc torchon kutu bien naloba ta kikolo mpo kutu bien bandeko nzoka nde ye innocente yangani ayebaka te basekaka ye ata soki azoleka soki bazoloba iletre lokola mpe atanga na ye te ayebi na ye te iletre yango mpe elakisi donc akoki kokanisela bango ata mabe moko te po telema aza bien na bango na motema ne yazokanisa bango mpe baza bien na ye bandeko bato moto oyo yokanisaka bolamu mpona ye me okokamwa na mokili oyo ya nzambe ye wana motu atongaka yo ye wana motu atyolaka yo ye wana motu asekaka yo mpe azoseka yo na eloko moko ya pambala bandeko na ngai mais vengeance ezalaka ya nzambe soki oye koapprendre likambo lokola boye koluka te yo osevenge bandeko tikela nzambe ndeko na biso oyo mpe innocente kele te ayebaki na ye mpe kutu teke basemeki na ye ntina ndenge bavandi na ndako wana bamonaki eloko pamba ayebaki teke donc batyolaka ye mpona ye ayebi koloba français te wana soki azoleka bazobwaka iletre ayebi na ye mpe te iletre yango elakisi nini akanisi kaka po iletre soki mpe eza masolo na bango classe soki makambo na bango nini wana etaye bango moko wana ye ayebi na eloko te nzoko bapesa ye bakombo akozala avandi wana bavandi na mesa moko oaka français toki wana bazotonga ye moninga evandi ye avandi yaka nisike non nde toza boye tofandi en famille epa na ye eza normal te omoni lokola bango bamisala mingi na français yango moni basololaka mingi na français mpo ekotela bango lokola habitude ndenge na kokuta bango basololaka bango na français nzoka bongo te à chaque façon bakoti na français donc kosilisa mwana bato lopuso donc kotonga ye na kotonga ok nzoka nyonso wana ti esalamaka nzambe na likolo azomona nzambe na likolo azotala ndeko keba makambo nyonso osalaka ye azoyoka yo te mpo ye azoyoka langue wana te me yeba eza na moto akela balangue nyonso azoyoka yo azomona yo tovandaka bien na baninga elengi mwasi oyo azalaka bien na bato makambo nyonso na basemeki na ye ok bango batongaka ye bafingaka ye na français basilisaki loposa na français omona kaka baseki bovandi groupe bato ebele bato nyonso baseki ye mwa aseka eza te mpo ayoki te ntango mpo kotuna nini oyebisanga mpe aseke bakosikosi ye ye mpe aseki nzoka azomiseka ye moko mpo azoyeba te mpo bazoseka nde ye ntango ye akoseka bango baseki lisusu balobitala azomiseka azoyeba te tokoseka nde ye ok mokolo mosusu bandeko elenge mwasi oyo azalaki vraiment motu moko azotambola na nzambe mokolo mosusu akoti na chambre comme d'habitude azalaki na habitude ya kosala baintercession na ye aza na baheure na ye ya